Capage TV. Capage TV. Bandeko ya Kinshasa mpe ya ndingandinga ya lelo ya sika, botuna nga nini? Societe ya botongi bandako na kombo ya Thierry Bouda Construction TBC en cycle ezali koorganize ba service ebele en matière de construction lokola maçonnerie, architecture, construction des ouvrages de génie civil, carrelage mpe misala ya ndenge na ndenge ezali na kati. Bozoluka biso wapi? Boluka biso mosika te, tozali na numero 35 avenue Victoire, commune ya Kalamu, quartier Matongede, référence Bibi Play. Ba numéro na biso ezali 0032 46 62 49 007 081 19 46 088. Benga biso mpe na numero mosusu 083 81 15 088. Kolalisa miso te bandeko ya Kinshasa, soki oza na bandako na yo keba okoya kotika bana ba orphelin sans héritage. Yaka kotongisa bandako na bino na société Thierry Bouda Construction TBC na prix malamu. Boya mobondo ekeyo. Mbote na bango nyonso balandaka Kapash Television, merci. Nzambe aosala biso kaka tozala balongi, toza na souffle de vie, eloba pasta ya motuya, kozala nzoto makasi. En tout cas, ba question mike mike ezalaka ya nga, mais mateya pena ezalaka nde ya pasta. Santé eleki nyonso. Oti pasta, la santé n'a pas de prix, hein. Base, yango nde pena clôture ya nyonso ya vie ya motu. Liboso na oyeba te, mais na comprena. Nga nazwa kimia ntongo. Ah. Depuis kaka jour nayebaka monene na Nzambe. Amen. Souci ekima. Elongwa. Amen. Moto anyokwami na are soki bisi eye ata avandi te, soki atrimi public azalaka na bisi, motema ekitaka koleka moto avandi. Osololi. Oyo avandi, oyo abongi, oyo atelemi, oyo azokema. Maka tozokende, tokokoma. Ok. Okalwa vi. Ekita motema. Mama nazobetela. Omati déjà biko okende. Vie eza lokola bisi. Bisi ndenge eza na ye, bato mosusu bafandaka na privilégié, mosusu bisi okende ye ala alali. Afungoli fenêtre. Misusu na bisi baokende susi kaka bakoma kota telemi ka kaka. Ok. Soki ozo comprendre. Mosusu kota aza bafinani na kota porte. Le pas moyen epa azolinga te bafungola porte moto akita. Mpo soki bafungoli ekoswa lisusu afa moto akita. Yoka makambo na yo loba. Mosusu mpe na bisi afandaka na place moko soki abi akita na nzela ekopesa kaka bato ebele bakita fa yaki akita. Mosusu amataka na bisi aketema na place moko akokita na su na suka. Ndenge mpe Nzambe atia programme bato bakokufa na nzela, misusu bakokoma, misusu bakokende na suka. Yoka kurawa. Soki omoni obongi seke bato misusu bakiti na nzela ozwi place ya kovanda. Ezalaka bongo, eh? Yoka ngai. Ok. Ok. Neti soki ozo comprendre. Naolanda. Ah, lingaka na place ya kaka oyo bato baleki ebele, yo kita na suka bisi. Otya baninga mal à l'aise te. Ok. Ah. Naolanda. Bima mobola oyo azanga na ye tina, azanga bomengo, makonuna na fia kokoma mpaka na bozwi na ye ya moke, mais sa famille batala ye. Cours moko sa simple. Simple, très simple. Yoka bakura. Très simple. Mosusu na bisi ba mati akomi biloba loba. Soko lingaka bisi ya kaka te, fallait pas oma omata. Ebele baya na vie akomi kotikela bato ba makambo ya kuti ye moko amati. Ti ozoloba nga mpe nayoka ngo, me nakangi motema mpo eza place ya bato ebele. Obelelaka mpasi no na bato nyonso te, okorepese mpasi na miso ya bato. Ezaka bongo. Oyo ozomona, oyo nga mpe nazomona, nabomba mpo nabiki moto atyanga Nzambe. Kope na nga nasalaka esimba esimba te, moto aboti bana nga. Koma na kobeta masolo ya mpasi ya bana nga mpo bato mosusu mpo batyola nga bango. Cour de grand. Ezaka bongo, eh? Yoka cour awa. Eya na makambo mosusu kobeta meme ya na yo te. Betela nde mobali atiaki yo zemi. Ou bien betela kopi mosala. Kopi na yo nde esunga likambo yango esi esimba. Eya na makambo mosusu soki okoni kobetela famille te, wana etikala yo moko libela. Oyo etali ya famille ya famille, oyo ya yo ya yo. Yoka cour. Osolola ko? Mama nazobeta yo masolo. Osolola. Likambo ebebeli nga na nzela mwasi na nga toswani tobebani esengo betela famille ya nini? Ya makambo na nga. Esoloko. Même ata ekufi nakopesa bino kaka rapport ya kota suka, nakobeta ebandeli te. Mama nga na mai tobo toboyani. Eh mpo na nini aza mwasi ma mabe. Suka wana ata batuni okojustifie mpe. Soki ojustifie obimi zoba. Mpo nga ata bino bolobi so motema mobali eboyi abetaka suite te. Soki aza na bolingo nde akobetela famille bakende babongisa bongo azonga. Osololi ko? Yoka ku. Yoka makambo place oloba. Ya simple. Nalobi na pepele. Mobimba. Oyo alingaka classe akendaka ata mvula ebe ebeti. Oyo aboya classe aka matanga aba abatami. Tobatama na matanga. Tobatama makasi surtout. Topusa heure na makanisi okaka 11h37 te toza 12h15. Okende te. Ba l'échec ebimaka. Oyebi pe. Papa mayele tala kaka oyo aboyi classe pesa ye mosala sa asala. Ah, ezala bongo eh? Nga batinanga classe na volonté na ngai te, ngai naboyaka na ngai depuis tongo. Ah. Nga soki nakoma na 4e pe, soki nakoma na 6e loba babambela nga. Nga mwa makanisi na ngai azosuka kende suka na ba 3e to 4e primaire. Pe naza ko doubler doubler. Nga nabombela ngai te. Ya likolo volonté. Nga aza moto abetaka to te okaka te nazaka lauréat te, nga azaka lauréat te, naka lauréat nde na bakopi. Nazaka clair, nga nalobaka na nga sembo. Lauréat na kopi de fin. Lauréat na kopi. Oh, lauréat na kopi. Eh. Fin. Nazali na age moko soki otali ngo nde na kosenga mama aleki me nati kope esibi na poche ye wo osololi ko bazomona nga na ba 15 ans ndire mwana moko afanda azozela beta bili nzoka nake kala koluka che che eh, tika boye nazalaki mabe eh? Ah. Mineur problématique. Nazobeta yo masolo. Nazalaki mineur moko problématique. Kaba mpaka si bakolisaki yo. Okomprendre yango. Bango. Yoka makambo na aloba awa. Olanda. Nde makambo ezangi ba jeune ya lelo. Bazangi yango. Vie. Yokanga. Eya na bato misusu famille mosusu Nzambe akotya bino baleka na classe te. Napekisaka te classe. Classe eza nzela ya vie. Nalakisaka ndeke eya na bacourage mosusu eleki kotanga. Makasi. Ebele batie bamillion na banque baleki na classe te. Mpe la plupart ya bamilliardaire soki otali mpe batanga te. Osololi. Ebele. Osololi. Ozobeta bino masolo. Nazolakisa ke oza na complexe ya kobanga baninga pamba. Oza na banzela na makambo Nzambe apesi ya minene. Soki oremarke kaka na couleur na yo obelaka rare. Bamaladi moko mike mike eseke Nzambe atya otembe. Challenger mama nazobetelo. Challenger akontaka na nzoto koleka makanisi. Wana nga. Makanisi nde kotinda na bima moto akotambola nzoto. Yango Nzambe alingaka challenger abelaka pa pamba te. Tala challenger na une année ba fièvre bibamba mpo na moi kaka. Mais boye rien, jamais mata na mbeto alala. Jamais. Osololi. Soki alali na mbeto manque ye. Ya makasi. Yoka makambo na aloba. Naolanda papa. Wana eza ba grâce. Amen. Oyo akinela yo. Na miso ya bato bakobengo pauvre. Epa Nzambe oza lokola minerai ya Congo. Alia diata alekaka diare te minerai. Minerai oza minerai. So nazotala oyo boye jekamine. Ata le biloko elala alekaka pulupulu te. Jekamine na Congo. Nga jekamine makasi. Mama yoka makambo. Akondaka pe te. Alalaka na bamai alobo me mabundi ya kokoka. Minerai. Moyen. Nzambe akinela yo. Oza cobalt ya Congo, cobalt or. Sanga malade makasi okana na baninga. Moyen. Okamaka baleka mbongo me bakende hôpital ele nyonso mamataka na mbeto. Makasi. Okosa moto asali 6 mois. Otala docteur abebisi $4000. Or yo ozoluka ata $100 otya manga na coin. Yoka makambo na oloba. Osolola makasi. Tango oketala ye ozotala maladi te, ozotala nde montant bapesi ye. Wa tango ofandi yoka sikoyo ndeko ne. Eh bapesi mpenza $5000 mpo na maladi na yo. Yoka sikoyo moko te Nzambe asunga kaka etikali kaka $2000. Ye aye kotala tie elongi na se azokela maladi mawa te azotaka bamonto ezobeba oyo alotaka koma moto. Yoka makambo. Ekoma ebele ezalaka. Ezalaka. Siko mbongo bazotinda basombela ye manga na bapilipili $30. Moyen. Oyo sikoyo babengi ndeko aye kotala azalaka nango nde fo mobimba na ye mpo abanda kope. Somo. Bandeko wana baza. Bazali Oyo avant azwa $10 bénéfice moyo esilelaka ye na nzoto. Atekaka sa parasoleil. Makasi. Atandaka mpe na bitula. Baza ko? Bato wana baza. Ba challenger. Abeti 7 ans na mosala wana. Bana bazokola mpe azofutela. Makasi. Ataka tembe. Ya makasi. Minerai ya Congo. Wana minerai de Dieu. Biso toza ba minerai de Dieu. Makasi, minerai de Otali nga nzoto l'Éternel. mike basaki na tia na mokongo nde nasimba kisi. Mama soki na yango te nakolela wapi? Naboyaki classe na tika na métier makambo makasi. Koka. Ezalaka bongo. Soki yango nakoki te nasambwe. Ezalaka bongo. Mama. Nabunda na ba adversaire ezalaka David akwesi Goliath. Tala saki ya 110 kilo. Na nzoto moto ya 55 kilo batianga na lipeka na soki nobwaka ti kuna mais nabeti Goliath. Yo, waza kobeta Goliath. Moyen. Yo makambo na aloba wa. So olupe lelo mosusu koma doyen lelo mosusu. Et puis ba misala makasi soki osilisi ka bosisi mosala pa ekomisaka monoko lokola fièvre. Bando pona bagu. Basaki ebalani te na kingo ekangi lokola lipasa baloki yo eboyisi yo bafufu. Ekomi fo balikela oti moko mpe batya yango visa ya léopard. Obanda nango kotongola na monoko. Makambo nga akutana nango. Chaque jour nakende na mosala nazonga lokola na obela elongi nango fe nyefuka. Soki makasi choc ye na loketo. Otambaka malembe. So mati bisika loboko kabu. Misala eza eh? Otyaka loboko beti ndako. Misala mais ntongo folamuka ntongo. Minere de Dieu. Minere de Dieu. Wana biso. Mama, o challenge. Ya makasi. Eh natalaka bino ti bolela. Ngai natalaka kaka. Bagoigoi. Mama. Et puis boye na l'air ya bien. Ah. Bango baye na l'air ya bien. Tika boye. Baye na l'air ya téléphone. Biso ozalaka na téléphone te. Eh. Ozotatone na kolia na koluka. Eh. Musala faut kende faut kende ti compagnie oyeba bakobenga to lelo te. Nani kobenga na téléphone soki bayaki. Eh. O conteneur ye te. Bandeko tokenda kotala. Oyebi te soki akolamba to te. Nayebi pe te soki avoyage to ake matanga. Ozokata kati kati si commune mpo kende otala ye. Mama, bino bofandi bien. Eh, biso toala VIP pena. Bajeune ya lelo bokutani na VIP. VIP. Avant kende otala moto obe obengi. Biso tando okende oyebi te. Nakeka bikenda kenda. Mama, ti piercing, otente chance. Mama, oyo na so vérité. Osololi. To vivant na bepoko oyo yango moni tous les mwana mobali soki omoni ye ata asalaka te mais azo vivre azomela banga ye. Je te dis devant Dieu. Mm. Bato bakanisaka kobonga fo nsima bamillion. Ebele bazwa bamillion tobanga bo me bakoma mal à l'aise. Oui. Chiffre etungisaka. Nazopesa bino polele. Ah, Kapage, eya na bakimia mosusu soko déborde biso toteleka na lokumu me okomi mabe. Mal à l'aise. Oh, pasteur tika boye. Kapage nabete masolo. Eh. Kote otie bomengo na yo kote motema ekozala. Bakufa mpona makambo na bango te mpona bachiffre. Bachiffre. Tala bato ya mbongo mingi baliaka su te. Oui. Apeti ekimi. Nabeta yo te. Moluki mbongo azoluka na ntongo na kafe bololo ameli moke. Mais mobola banda kolia fufu ntongo ti mpo azalaka na santé. Akobeta makolo 2 jours akufaka te. Biliako aliaka wana nde base ya kotonga nzoto. Parce que pato azalaka na vie ya luxe monaka afesa ku akufi. Azokalkule mingi sa alia mais nzoto elukaka mbongo na néglige azosunga libanda. Place bakufaka. Kokende voyage eza kopesa ntoto kimia te. Kimia yaka na soki otondi ofandi pena omeli mai omeli sika ofandi oyebi te yango oyo. Bapongo yaka na kiti ofandi bonimbi soki okende na mbetu pongi esi esili. Babiloko na oloba. Yoka kuro oyo. Otali boye mbongo ya pasi otamboli makolo makolo gambela. Ozwi pondu na mbolo moko bato bankunu bacoli. Ntango koya madame ntango atimbeliki azwi abandi kocharge. Même makala kosenga. Ntango kobeta formule ebele même na 19 ntango kokabola kosola na bana. Kotala na ka bana baseki babombi yo pe santé eye. Challenger. Moni bato baza ba minerais ya Congo. Minerais. Minerais. Nzambe atia ye minerais. Akontaka na bomengo te, akontaka na moke azosa po famille ema emata. Ba challenger. Soki omoni okoyina ye pamba, nzoka kimia na ye epesa ese esengo na maboko elo eloko te. Yoka kuro. Parce que eloko bato ebele bazangi me bake losambo. Bake finana na losambo. Kana soki bakendaka losambo na nzoto batika molimo na ndako. Tika boye pastor. Nazobetela yo. Ebele bakende église te baremisaka nzambe koleka bake église. Wana Shara azalaka bimi na ntongo akende magambela kati chando papa abendaki na terre badimine dimine dimine ntango kobaluka nango be papa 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 ya 15 dollars ezongisi 30 dollars wo ntango kofanda ndamela naza motema kaka nzambe su sunga merci na journée aremercie nzambe mais mokristo ataki église so amoni miracle ata kokumisa nzambe te akoya na ntongo maboko na matambe wo nakoswanisa arevesaka nzambe a partir kaka ya attitude na bato basambelaka te bamonake moto azoke aokemba na kombo ya nzambe yoka kuro oyo makambo okozwa wapi okozwa wapi l'église eza te ka awa mais bapagano bazalaka na maîtrise ya makasi atambolaka nzela kozwa matiki ndako nzala azobima ke makolo nzela mati moto et puis akendaka na positif ata baza nde masoloka total onde chef akoloba tokopekisa yango amoni kopi te mazolaka dia ndenge akozwa mbongo esamela ndenge omoni kaka bakokoma mpe kaka boye net bazwi bango mpe na pokwa mbwenge ye sachet ezoya ese atali gouvernement atali kaka bana bazwi sa sachet madame tanga kotala madulu yango futi yango oza nyongo na yo papa aye yoka sango biso gouvernement mama azobeta yo masolo balobi soki olingi oresir komona makanisi lokola mwana mwana moke ayebaka te papa azangi mbongo so amoni ka papa na ye seke na kozwa bo bombo suka na bombo apres omona kwanga c'est ça makambo ezanga biso awa moyen okoti na lupango bozofutela ozolulaka via baninga erreur okobela estoma ezala mabe nde mpasi mabala ebeba oyo mobala oyo abimi na oyo oyo abimi na oyo mpo ozolula. Eh. Bolengaka mingi nzunga biloko na moto. Or biloko eza kokolisa te. Balia pe bakufa fa, balia mabe bakola. Talaka nde vision mobala. Ata za pire mais maloba nyanso boto kokoma lo lobi. Kanga mwana mwasi osimisi mbongo moke ntango baluki batie mesa na porte. Na kidiba tata ma simba bum. Mobali aka na lipapa mais bana bazoloba français na quartier. Yoka makambo. Ba papa ataka. Cour yango kapasi na betela. Bo pasteur abotoli mwasi ya bato. Pasteur abotoli mwasi ya bato na toloba dia na lembi. Modèle akobaka ba pasteur bazo bayisenga ba pasteur ebele baza su ya Nzambe te. Baza ba infiltré ba kokota na koma Nzambe mingi bazaka na matete. Ba pasteur ebele ka baza ko batambiko baza ko loboko na lisu na kati. Soko ozoleka bato babongani ba pro ba prophète. Batali ko pesi baloka kota Nzambe ezofuta babamba mingi. Nazofisa yo. Omwana na balabala sur 10 église moko ya bien neuf ya ya faux. Ezaka senga pesa senga pesa babongisaka pe bandimi te. Oke kuna jamais mondimi moko abika ata na miracle. So miracle esali ya koyokana to ya ki ya kisi. Baza te. Okobunga bango te. Or pasteur comportement na ye eteyaka fa maloba ebima. Mais bango comportement déjà ezofunda. C'est ça. Otala makambo mabe, kindumba, makambo ebele ebele mais na poko na sali miracle. Comment yo na mabe mais miracle esi esimbi? Jamais. Yo otangi tobima le premier, classe yango ya wapi? C'est ça. Nazalaka clair na mateyo. Yoka kura. Osolola ko. Yango biso ozalaka biso baoyo ekoya yeya. Tokumisaka Nzambe sans motif. La chair est faible. Soki omoni ngai na pengwi Nzambe na ngai limbisa baposa nzoto nde ma emataki. Pastor yo pesi okutana na mbanda na vie. Ah ngai na mona mbanda te. Tika boye. Konga aselaka ba chaîne. Azalaka na nga clé. Nalobela pe na lemba. Nga nzela na nga kaka ba chelele chelele chelele. Et puis na kama koto nakenda kaka ba chaîne. Chaîne. Ah chaîne alakisa mbanda te. Mbanda nani? Mbanda ne kaka yo ndongo na mbongo. Tika boye. Zala ata totika mobali mosusu soki amoni eh, oye soki ayambi wana noko nazolaka babimi ndako moko na noko kaka atourne se eleki nga aza après midi ye azalaki avant midi nga après midi oh, c'est la nature c'est pas moi, c'est la nature. Même à l'école, on a dit ça, tour avant midi, après midi. Même professeur, même bas, mais calcul différent. Challenger. Oh, naza betele masolo nga azali na nga orge yango naleka na banzela wana te o mbanda ngai bino balengelaka te lokuta te yo basi balengelaka mpo naza so naye na mbongo natami bapantalo ya jina mike mpo so na bandi komonaka ndenge evimbi kovimbaka yo komona ngai kuna basi eloko te bandi okanga babuto overifie kotala kuna te baluka boye c'est ça l'amour eh, ngai nakenda bokomplikaka wana te ah, bapoème banini yaka na dot eh, kende boye eh, namonaka bino yaka kutana na bamama bolinga ngai notokutana na bamama likambo zemi nde esaki bayebake mpasi okomi Oh, tika boye. Uelema. Ah. Nga bakoyeba okomi pa na nga na zemi. Tika boye. Ese nakimi ndako. Yo zemi te ozokisa nga ba parents. Mpo napesa kosomba bango mapaselo yo. Uelema. Tu na nga ezali. Oh, yo babi tu pasa la biso tozwa yo. Ngai te. Eh, ngai te. Oh. Ngai te. Ngai ezalaka tiko tata. Et puis bolingo naka so na oleka na mwasi okatoka tosala 4 ans. Tika boye. Nzoka nde toka 20 minutes otosola na ye. Eh, nga mana nga ni makasi na nga compte ezalaki makasi. Tika boye. Compte kwa ya Real Madrid. Ah! Faut ça ya jogo. So beta beta ba championnat sa boya Ligue des Champions. Azo si ba calculer comme kona te. Mwasi moko azwa na parfois ye moko amisombelela. Tika boye. Eh, nga akumisaka solo, c'est bon. Yoka makambo. Ya teke na bana ba. Maso na ye nyonso ka ya bien. Eh, ako basi ya ndako te. Eh. Soko profiter kaka oseki moke ando okotisa ba dossier ya famille na ye. Ya kuku abelaki. Ya mami mpe aza na hôpital likambo wana nayebi te kosuka wapi do. Ngai te. Ngai biloko wana epai na ngai ya mutu pasi. Eh, basi ya ndako tokenda bongo. Eh, te. Eza mabe ya pasta. Tielela ata akufeli ndeko. Ah, Soki oloba akutani te. mobali na obetoli solo mobali te. Ah. Obetoli solo mobali te. Tika boye. Ayebi wana makambo na ye kosala nde makambo moko ya stratégie ya matio tension mpo obimisa mbongo soki Ye apesa mwa matanga na osololi koto oyo. Osobi kaka nakufa ndeko maka marché ekimi. Ezala bongo eh. Bango bongo. Eh, faut ozwa stratégie oyo eh. Nazobeta yo masolo ebele. Osolola ko. Oh. Nazobanga makambo vérité hein. Oh. Neti nga tous les tiens nakutani na bango soki Eh. kaka na ntongo mona fo nazonga jeune. Nini? Maloba na ye ndenge ayambi nga ekitisi nga âge. Nde bayibi nga mbula mosusu. Omona mentalité calme. Ezoka bebe batiaka alali na maboko ya mama. Eza epa mare kutu ozwa te. Obaluka apesi na mbongo ti oyo banyonga madudu esilaki te ya mapa. Esili mutu pasi. Oyebi métier na ngai mama. Vraiment. Nauti naye na 17 000. Nyongo mosusu bafutaka ndambu ndambu. Ube elamba ti ya pamba ube futa nyongo te. Napesi yo mbongo nyonso tu napesi. Eya mbongo mobali so bomesene atanga su montage soki apesi yo seke nyonso azwi ya yango wana. Yo nde yeba nini ozwaki na nsima na boye. Et puis bamapa ozwaka na nsima na ngai nayebaka te mpo natikaka deya sai na ngai fufu boliaka na ntongo bozwelaka mapa nini. Nyonso kaka na compte ya bolingo nalekisaka misu. Molingo matela ngai ti wapi. Balengi na kutu baokemba tokoya na bango nakoma okengela bao telefone likolo kaka na yo. 17 mi tozaka 4 me monanaka te boso esika bandeko ba Kongo ngai na bebi. C'est ça. Mama ngai ninga biloko wana omoi naboya na ngai makambo wana. Eh, wana banketi na maternité wana ezoka mbeto bakichekwa nakolala te naninga mabale ya fayanga oyaka na kichekwa nabona azanga pongi mama naboyi te cele l'important. Oh! Nayebi makambo oyo ndima nonga te naza nayebi te bacele nyonso baza bongo nakutanaka na bacele oyo ya formule na nga oyo ya bien bien oyo mpenza ya oyo mpenza merci modèle kako bakoma bango na bible. Bacele na nga tu bazalaka modèle ya bible neti ba Rahab neti ba pasteur malasi ya makolo donc ya bongo kaka ya sami ndondo kaka arrangement na arrangement biloko olambi te bazotyela yo mpe azomekisa ebeli bien na mama tika ya bien epuis batyelele wana balambaka biloko ya kwiti vrai tyele abike mama nazoyebisa yo tyele alambaka biloko batomate ebele ebele te parce que abali nde tyele azwaka biloko moko neti basupu ya matungulu oyo ezalaka apres komela fe tino kaka tokelekisa lere emata na motema kwa tokelekisa lere basupu ezalaka pilipili mingi bamatungulu esi ai osantika tokematisa moko bokemela moko omo bato wana bango wana batieli moko ya nayebi te surtout na elanga boye okumisa Nzambe akoboya bozwa moto sozo prouve bato na quartier ke botala baniveau mibali na ngai nazwaka eza bongo basaka bongo batieli batala na kati mwaka ya John toke boye soso na na mbongo nalobaka te maboko mibali kaka na poche mwasi botambola likambo tolo baningisaka motu oka Mobutu nga natiaki yo tembe na prouve ya mama maître sama masolo osololi mpenza wana sikoyo palakisa moke moke akosi oko oleki liboso atemi na nsima bongisi kole akitisa ngo wana nga natya kaka bozoma na pusi sukingo ntango osisale natali bavoisin bokokoka te awa nde tokei maître oki makambo Samo na souci ya vie esili ozomona baba bozokende elongo lokola Kisasa komi lokola na Europe yango bipaka lola fazwa mpe ya pasteur olobi bien ko nalobi e so bayibi ya yo yiba mpe oyo ayibi ya yo yiba ya ye oui oh yango moi makambo ndenge alinga yango te baafesi esanga motu na makolo makasi amoyo moko ya koforza siko neti siko foye banini esimbaki te omoni makambo eza wana mama likambo ya libala eza makambo ebele libala ebima kombo moko mais eza na bakope différent osololi ko nazobana polele osololi yana makambo mosusu bapesi yo vola mais epuse est différent na oyo opusa yana mabala mosusu oyo bavitesse oyo azala ofo nyata fe makasi yo tie yana makambo mosusu ngetika ye moko afile osololi bavite mosusu babongisa na loboko te libanda bakotuto kaka na kati ofini buto ye moko aokende alors mabala na mabala ekeseni osololi mpe koma yo boti mobali bana misato okende kotriche c'est ça ebi te naloba nanga mwani nga toya na mokili mbala moko sala makambo ndenge eza likambo omoni clair te loba osolola ko chéri na nga modèle tozokende omesansi nga yango to nga fo boye okende nga na modèle ya ndunda mingi tochange po pondu olobi mpenza eza makambo na bino osololi ko namoni nga kamaka mabaya na bino ya soni soni wana elekela nga ofai na mwasi bosali 4 bobota bana 6 a 8 ans mais bozalaka soni likambo mosusu okokoloba tobomba na motema non avoue nini obombela mobali mobali aza ya yo nga na bandaka na kolia so naotonda te na mamama naotonda te bolingo eza motema meko te kotia sono ndiro olingi nga te eza clé avoue etie lelo eza ya libala te oyo eza ya kobenga kolombongo kolombongo epuis nga ata nakwei soki omona lia nde napesako bambongo ata otuki ata biloko otia famille na bino ya feti tiela nga ke naotiela mobali na nga okabola nga ndenge moko dede te lokola match eke mita eke un neti prologue te nga fana za tout excès kanisa makambo nga nasalela yo ozongisa remboursement mama Naza clair. Osololi pasta yango pena. Yo ozotiela ngai boye. Ebikeba ya mwasi oyo atielaka mobali biloko libanda na miso ya bato nyonso ba voisin. Mabe eh? Olia na soni otika mpe abenda soki akoma nango na avantage. Ah. Mabe. Batiaka mobali boye te ata na mesana ba voisin. Mobali bakotisa kaka na ndako. Ata nazokosa libanda bien yaka awa. Pesa ba voisin ke ngangani te babengi nga. Na kati okodunda ebele. Nayebi te soki ozo comprendre. Meme na feti kolinga te mobali akende otoka biloko. Akotoka na soni mpo babokilo. Yo nde kee na tokela ye. Tya mpenza kibombikila. Neti ya yo soki otyela nga. Kosa lokola ozolia me ozotalaka nga. Nga na sisa soki natonde na bizwa epuis kozwa te tya na saki bomba tokende ngo nda ndako. Eza bongo. Eza ba compte à rendre. Makasi. Po tyela azala na makambo oyo. Ah! Tiele ata feti na bino azoka moyibi. Ah tiele. Tiele nde fer. Azalaka prudente na tout. Ah! Eh, yango oza atiele biloko mosusu yaki atokisi mosusu. Eh. Yango soso omonaki yo te. Eh. Meka na ntongo meke eh, ou bien ah nasolaki mpe tolia yango nsima. Abombi yoka. Yo moto yango ozotala. Ma obombela ye fond eza te. Ezalaka bongo eh. Yo mona eza moto obi te aza ouverte. Nga mpe fond azala ouvert. Zwa 20 dollars okende ochange. Moni accueillante. Ah, yango bapapa batika mbongo libanda osololi. Soki omoni mobali azobombaka mbongo akopiaka yo te seke eloko moko azomona clair te. Eh. Nalobaka na nga polele. Osololi. Bolingo eza livraison. Livre lui, lui livre elle. Mama. Bo livrane. Opesi topesi. O comprendre? Osololi ko. Eh, faut oyebaka te. Eh. Tala, na ba bino makambo sérieux. Mhm. So oyoki nga. Makambo ya libala ezalaka na prière te. Ok. Basambela me batia zemi nde bato nyonso batiaka zemi. Moyen. Eh. Bamisu bakataka zemi bakate ya ba chrétien ekotaka différent. Ah. Modèle moko na ya ba assassin na ya ba nani na ba zemi yaka modèle moko. Kota na eponaka te, ezalaka mpe na onction te. Ah. Est-ce que zemi ekotaka na prière à part ya kolo mokili? Oh, baba, mibali mosusu bapriaka ba makambo mabe. Tokobima ne kaka jeudi. Wana ndako moko ozolaka lokola voyage. Tika abima na ye libanda. C'est ça. Po bapasteur mpe bazalaka makambo ebele. Nakopesa bisi na miso ya bato te. Ekozala mabe. Soki boye te mabe babokilo baza wana na mosusu babayani babopesa na biso atya elongi na se. Na na bunki ezema na ekotaki na ndenge ekotaka. Oza makambo mabe. Zala clair. Bakokama te yo. Ya pete. Mama nazo belo polele. Suka na mate yango na yoka na ngai. Nataka bino. Okomi na libala omitiki. Mabe eh? Mabe. Komitika na libala te. Okay. Matisa ngala na bolingo. Kendanga mingi tombola ba roba tombola ezaka ba 500 francs ezaka mingi na poka na gambia na ba 17. Oyo ezaka transparent. Ezaka wana eh ngamu natindi yo nakoloba no te me nabika tolobi avoue seke avoue tout. Fo ozalaka nango eri moko ozolamba lokola ofungoli moke. Ah, pesa elengi. Eh, eri moko ozolinga otya biloko na moto bosakola alingi ebima. Wanga na zu ezomata ye na shikito na lopango bango basala nini? Ntango zu ezomata mwana fo ayaka. Biloko wana to emataka bamafuta. Makasi. Yo na bolingo mitika ozolamba na sola milinga. Kopusaka bakoni miso lokola moto ake guerre commando ese ekangami bakala awa. Mais wana wapi mama? Ozomema nde mondiki otire. Moyen. Wana bamakala ekangami wana yango te. Namona makala mwasi azolamba na bamakala na maboko akomi lokola mécanicien. Lokola mécanicien. Ozo ozolamba fo maniki. Ele moko bazoka lokuta. Yamba nzembo moko lokola ya zuwa nde na nsima nango obinaka. Fo ozala bilongo wana wana eza bakeyante. Banzembo lokola ya kala. Oyo oyemba nini? Osololi mpenza. Oyo aza na mafuta. Mafuta oyo mafuta ezangi basali. Ezangi. Ozokende wenze omamiki liputa okwa sango te. Mabe. Lata mpenza nini wana tia bodi. Benda roba mpenza salo lokola ningi neti otikaka. Fo na quartier basantika aza bana kate me lokuta. Bana fo eza ser na ye. Osololi. Il faut bamelaka mbondo. Est-ce que fille akobota bana 5 lokuta aka na 2 wana ya na ye. Modèle obeti rebo zongisi pena kwa tokosa lelo. Makasi wana nga natika tante. Mama. Osololi. Tula ya lelo omatia yango ame. Makasi. Otiki mwasi. Eh. Ozokende wenze na osimbi god oko olingi te. Esimbeli kaka god babi akoya na misuni. Nzoka ke pona ndu ndunda. Biloko wana. Ah, nazolakisa bino baje ntango okie bozozonga na motutu mwasi yango nyongo eza te fio opesi te tozelaka soki azwi akopesa to bazomona moko na assurance okosala tour ya mapa na ntongo bakopimelo te ye kozwa madudu moto totya mateka robe olataka esengi alipa mate mateka mais yo te. Oh, Ozokende courant ya wenze lokola moto propre. bapesi ye sango ebembe. Moyen. Nde moto akufi puisque Osolola ko. mama azokende maputa asengi lokola kefinika moto eloko. Akangi yango lokola baarabe. Azokende yango wenze. Mama komema nde mama. Ntango ozotalaka mwasi ya paa dudu Eh, mabe. mwa eloko moko boye. Omona tosengi moto alimete kaka nani yango te ondire kotya mfutema na kati. Nazoyebisa yo. Oh, oh, cour. Osolola. Mama, na bana makambo ya mike. Osola. Mwasi Yana faut banzungu pesa mosusu na elengi. libala boya yango mpo mobali achange baide. Ah. Eh, banzungu ezalaka esi ekebo ekomi mwindo ebaluka te eboya. Mama boya. Osololi ko papa. Yana makambo mosusu boyaka. Soki mbongo ezangi bosala nyonso. Soki ezangi mbongo soki ezangi bokita. Soki emati bomata. Neti nga soki napiaka mwasi oke wenze lokotaka bakoyi na nzela mema yango changeaka loboko lokola munduki. Naninga uti wenze ozo koya bomemi bakoni misato koto oyo. Mo change na loboko oyo. Ah, oyo alingi libala ye. Na mosika kaka ana posa libala. Faut toumela na ye. Botesta biso. Ah, makasi. Ah. Ngaka na nzela wenze. Ah. Ndenge okende ndenge ozozonga ozokota na bakono lokoti na nzela. Ah, ape na marie. Nga marie nanga ezala na liasi te. Na ndenge na otalelaka yo a marie. Ope na marie. Abonga aza marie. Somo. Mama yeka makambo. Marie na na liasi te, Olamba na osololi. makala mosangisi na bakoni. Eh, Otie makala obakisi na oh, toke bakoni. mosika. Eh, libende moko mpe bayaka nango ezala kwa bayaka nango mamika. Wata na otaka na fenêtre. So ezofunda. Oh, Fo toko napesa papa mwana. Congo. Fo amema mapasa. Oyo aza marie. Oyo aza célibataire te aza marie. Nde wana bado ya marie. Moyen. Nana koyoka ngai awa mama ye. Moyen. Naloba polele. Osolola ko. Hein? Biloko mosusu fo osalaka yango avec accueil. Surtout ça, surtout ça. Oke na pompi ozosuka eloko hein? Osanti elambe mama nazopesa baserie Nayebi biloko problème yango yango. omoni bachele nyonso na mapango bafi bakela bango kazuwa Tokoka bango te. lupango ebombaka mwasi ya chele bato bakansoka botola bango Mibali mibali tokoka bango Wana te tya na mutu. kotongola bango. Comment ye azalaka mwasi neti mwasi mazo domine bino modèle na ye Ezala chele bongo. nyonso asalaka na avec excès Ah. et puis chele to abimaka lokola atanga makasi Ndeni aka na pasa. bamwa français meme asenga eloko Eh. s'il te plaît ma chérie nde oti voyage ayika jeudi elobeli na ye na esengeli me mobali ata alingaka alala fa ma fenêtre Eh, wana na yo Eh, mobali sololi. fa répondre te ma chérie eza te so ezali tonga topesa yo mo bazokamwa epai na ngai alobi alali me mwasi alobi kaka ye abimi apesi réponse po atala ye nanu malobo ebalanika fo namona ye wanga mona otaka kaka vene chérie vene oso oningisi bango yaka za wana ondire mbwa méchant za wana yoka libala Nayebi biloko. nazo mama nga ko nango bato bayebaka te naofungola bino eh. Osololi pena. Ah, mama naoteya bino verité ya Tya vie na lopango. Mama. Mal à l'aise. Oh, azalaka na makambo na ye ntongo bomoni alingi abima te Liputa de suyeme moko, eh. ondie lupango eza na piscine yoka baninga na babimi na maputa yango bakoma nani zonga boye owelema asipide ya partie nécessaire atika mwa conjoncture Oh, na moi bozomona te welema ezonga mama boye Eh, mabe ah, boso boye te, mama bongo. naseni yango Eh. amona mama asali mabe te akendeki na pompe tuka naokamwa aleka sikoyo na kanda na brose se ekoti na monoko Eh. wata ozotala kaka tika mwasi oyo alingi alonga me bato ya lopango te bolongwa te Eh, bozala. bozala azongengisa lopango makambo ne ezopesa lopango valeur ate ozokomprendre Makasi. nazobeta yo masolo Eh, nana koyoka ngai ye Makasi. nazobeta bino tala Makasi. celele Ah? bakeseni Somo. elambei na ye Eh. enene nyonso kaka différent Ata l'église. bokokama kaka epai abimi na esuyeme Eh. azwi yango wapi ah on dirait voyageur missionnaire teleli Tiens, le missionnaire. Eh. Vrai et puis missionnaire. bazalaka très gentil Makasi. ata bakalaka moto te. akotuna likambo yo fa répondre ye te eza boye te fo mata boye Eh. aveni à gauche na troisième wana sokisa na manzaka nde dese ezwi ina oke boye okoti direction mpe ezoyasaka soki epai na ngai ebebi marché ekobima awa Et à la longue virage non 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 ne t'inquiète tu peux y aller ah moto ozotala okoboya ye tika Moyen. nazobeta bino nayibela ye o nayibela ye facilité okombe makambo na aloba awa yango mpenza yoka cour oyo o suka na cour ataka mpasi alalaka te ye ata na litoko apesa yango raison ndenge akoloba basi to lopango bakomola na litoko neti ye entraînaka bango akomaka entraîneur tika boye celele akomaka entraîneur Ah. Oka, eh, olambi yango na te ngai natia yango mingi ba aubergine na poivron Eh. yoka ya kotiela nga Akomi entraîneur. Tele. Amekaka mpe na sani oyo aye te. Kaka na sani na bino bokotyele bongo ake nango ndako azongisi. Yoka cour na bango. Eh, eh, Nazo biso eh, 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 nakuta na bango ngai nasekaka kaka professionnel. Okenda. Ah, tika. Militaire, oh, Te. militaire. Ya tembe. Basuka na ba militaire. Bamekisi biloko na baninga kuna ntango aye nango azodunso na kati ya ndako sheri tipe ma soki tokobeba tobeba na yo openda jardin d'Eden Adam ale apesi Eva wata natalaka teo fo nayibela ye kaka ya kolongwa ngai te fo azala oyoki makambo makasi ata oke fo ozonga motema moto babotoli ngai babotoli ngai mbango eza pe azobetelo bongo masolo ya vie eza pe bongo nde basi ya boye nde bakanga bakonzi makasi bolobaka eza kisikisi te mokonzi alekali ya mbongo amona Ah, nyonso fo kutana motu moko azozongisa bebe tika boye pasteur kibolingo komemaka kimokolo te bokoboma ngo mbango kotika bana bopanzani tika boye napesa bino bacour sérieux basi mingi bakata soki atie zuwa liboso bolingo ekangami lokuta moto azalaka na mbongo dabord azalaka su na zuwa te dede akoma kokamwa nyonso alingaka moto akozongisa ye bebe bongo atikala donc mona ipato ekangami mpe na mwasi oyo eza kisi te akei mpa na ye français ayokani na bambongo ya voyage ata olobeli anglais akendaka ba États-Unis oka koleka oyo ya yo yango te moto okokanga ye fo kutana mwasi azopesa mpenza esengo yango moni mpasi bakenda kolia bamaboke batiaka bazemi kuna akei akei e mama sezela patron zela mai ya maboko tya asimbele boye patron azosuka azotalaka liboke 15 000 famille eyambeli oyo ya 100 dollars Eh, azongisi boye afungi bake zela nanu atyele na nini aye na lutu atye andopusa mikuwa pembeni moteki azwi kwanga na ye abendi afongoli akati kati kati akimisi bacoin azwi apopoli atye boye pe atye aye na papier atye kiridan atye boma azovanda natikaka ba 100 dollar na biloko me namonaka ke ya boye te Eh. mi madame atindaka bonne aya kotyela nga Eh. madame kaka bana na makambo ya contrat mbongo lokola tokutana na ye abimi na tonga mpe nabimi madame bokutana na salon azobetaka calcul ya kotanga mbongo me na bolingo besile tokoma lokola bacamarade tokutana na bolingo kaka na mbetu lokola accident wana bapatron azotidie tout Eh, batidiaka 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 mais mwana mwasi oyo naye kaka kosombela azanga neti na me akei na ye deja ebandi avant Eh. omonaka azo respecte nga na nasala boye nde nasaka na ndako abi te ti tika Tika. otali atanga te mais na comportement libala aza mokolo seke nabalaki na erreur nazwa oyo yoka kuro azwela ye ndako ndako Eh, moteki mwasi atekaka banini akangi na kisi stratégie akei yango ekanga nga na bacheleli ah nazobeta oh, bacoup ekanga bongo eh. mama na et puis bachele tu baleka ngaka sukasuka bala mikonzi tika boye naobetelo babiographie donc oza ba ex nataka de mama ya mama ye na patron. joueur mosu entraîneur entraînement na ye kaka teo akobeta final ligue des champions modele kaka mbango entraînement au ligue des champions kofo abeta mama yoka kula nazobetela yo osolola osolola oyo bana kei makasi napesi yo conseil sérieux eloko komesanaka na libala te tika boye so pasteur omesani na libala obebisi bikila sakana na mobali me kosakana na libala te libala nde esaliki force bozala na mobali tika nyonso boye koloba tosa Eh. mingi bazalaka lambi lelo lobo kuna kuna baye ntango Eh. bakutelaka bana mibale pa pa mwa likambo ke baleki ne baye bakomosunga mobali mobali akanda omona soki baleki ze zemi opresente ngai bango tika bazwa nazobetelo masolo nazokutana nango Eh, okofinga mobali mobali te Masolo, eh. ndenge eza ndenge ezali yo moko opesaki mpasi bayembaka nzembo oyoki mingi na matoi na dushe koyemba yango ata olinga yango te nde makambo naloba soki oyoki kuro namoni baleki mingi Ah, Tika akei mingi. nameka. ye kaka mécontent Eh. mécontent malikambo ke chéri j'arrive ata ozoki osala makambo ekosaki ngai notomata mais bolingo eza Kipenga pa nanu. bolingo eza différent na mosusu mobali akoya afandi boye makambo aza nango maloba noka nde kosala ekita yo te ozotinda kaka salela ye boye bozwela ye boye mama bachel baza naloba na koyoka Te, bachel baza ko? nasi nayebisa bino bala na baza. kibomoto me yiba mayela bachel mais zala fidèle pour oyo nde ezangi mpenza ezangi partout. ezangi biso ezangi mama nazo bapolela ezangi biso makasi mobali biloko mosu akosisaka partir ya ndenge ozolobise kaka eloko moko olobi boye na ndenge olobi otalika ndenge ayolia boye kaka otieka so nyongo olongoli na besi na nzete tia asilisi asisi mpo nalingi biloko te nde kaka otiezali na Ake, présentement yeah. ake kolia tisu Osololi okolamba biloko malongaka ndenge otieli apeti eki ekimi makambo nazoloba osolola ko e atali kaka boye Olinga yango nete mpo ya nini? Etyeleli efundi mabe. Intention epekisi, intention etindi. Osololi ko. Mama nazoma makambo oyo soki oyo cours moko simple. Oh, Ezaka base. Mama natalaka bino. Eh ba frene nga ba boy. Okende olela makambo libala na prière. Nga asenga yango na prière te mabe eya te. Angelo azotala. Yo moko. Ah. Mama nazoma na polele. Senga Nzambe mobali nde ya malamu. Ok. Po comportement libala ezoka voyage na bisa bino. Eh. Bokomata na katikati ya nzela moto aza te camion ekufi na zamba. Bokozonga nde ndenge nini? Mobali aza kwa camion, so aza na moteur ya malonga bokokoma voyage. Eh. So aza na faux moteur bokokufa epave ekosi bi bino. Bino. Osololi ko? Mobali mosusu akodémarrer bien. Chauffage kaka ya 2 minutes akufi. Eh. Aolingwa na ba 10 dollars 20. Zwaka azemi kota na ndako akwe akwei. Osololi Kati ko? moto. Komomona mingai botindika na ye. Moyen. Komona. Yo keta famille na baliki yo 5000 bolamba. Moyen. Wana ya fanda azobeta dame. Ozotuna sikoyo lito ya tyenga ndako na mbongo nazwaki wapi? Nde omona sikoyo verite ya mbongo bandaki komelisa yo apo atya ozemi. Parce wana outa. Banda uta Angola azokosela nzoto na ye maladi mpo asenga mbongo ya renye na yo. Sikoyo azokosoki asa asalaka. Yo fungwe motema ze zemi. Okoma na kakati be camion eku ekufi moto akotindika aza te. Ofo botindika na ye. Okomona. Ya liesa yo liesa. Mama e. Eza makasi. Eyindi e. Na Congo. Sikoyo camion ekufi mpe na zelo. Mama e. Wo. Camion mpo automatique. Mama oyo ezalaka mwasi na libala asili na minute. Moyen. Osolola ko. Mama nalobela yo. Osanti mpenza ke non okomi na dégoût. 3 jours osili nzoto elongi ya susi ebunganaka te. Ebunganaka te pasta. Elongi ya susi ebunganaka. Bilamba nyonso azalaki nango na libala ekomi otikatika yo. Obeli te moki okiti. Oyo moi na mobali no ozomona nzoto eke ekei. Bato bakangi oza na retard ya zemi. Zemi nde ezotungisa ye, mobali nde azotungisa ngai, namonaki makambo différent, namoni du différent. Libanda mosusu na kati mosusu. Komofula orotela mobali okomi nde boyi ya balopangu. Oyo kolamba kofulaka moto kwa recevoir. Ko batyo lipeka soso. Moyen. Sikoyo bato bakomaka kotonga mpo batya lipeka na madudu. Kasi. Eh, akoma ke ba voisin so moninga bando dongola pona bando dongola bando beta masolo ya famille po bakele mawa supu emata. Mama okoyeba. Nzambe apambola. Tika nanu awa. Somo. Naza beta masolo oyo yoka. Eh makambo oyo eh. Eza ebele Nde pesa miso ata babala. Kasi Tanga ya totalaka mami ye aza yeyo. kuna. Wakendaka libala yeyo. Eh. Ya mami abubuki. Asili abebi. Babala wana eza ko? Azotambaka na bana mosusu na mokongo mosusu na makolo mosusu wapi. Oyo mwana azotamba na nsima lokola mwana akima guerre ya este. Mwana alemi moke moke atemi mwana azolala ya kotelema. Posa tokende ko mwana akauki na moi bakoti banzela kati ata neuf. Moyen. Azokende pa ata mwasi na bango akuta ata alamba alesela ye bana. Wana mobali mpe na alali na ye. Na masosiko mobali tellement eleki akomokende omela akomokende ofanda kote batekaka zododo. Alangwaka. Baninga basombaka ya betela bango masolo ya pays sima batikelaka ndambo amelaka zwi kwiti kaka kosengasenga. Mais aprometaki oyo tokowumela. Biloko nde etondi Kinshasa. Tala ebele. Efandi. Yo moko ozomituna mama. Bando calculer est-ce que makambo nyonso baya polo balobaki na wana baya lulu. Moyen. Leki na biso toza mibali toyebi nzela ti tika. Ote ngai te. Et puis babetaka mibali na bango. Nga babetelanga masolo ebele. Tika boye. Ya na biso nokambelaki mbongo pamba aza jaloux na yo. Nasantaka aza jaloux na nga te. Aza nde vrai entraîneur. Ayebi mpenza. Vrai mwasi teka. Teka o teka sa mosala. Obali mobala manœuvre luka métier mosusu. Ata apekisi oyebisa ye so naza no tokokufa. Okoboma mobali na bacirconstance mpe makambo echange. Makasi. Salaka mingi so boza ata na mwana. Mama, napesa conseil sérieux. Kotikala okanga maboko totelaka mobali no bazala taka. Soki te bakokundaka bino na bacimetière, bokokoselaka envoûtement. Nazo bapolele. Makambo mosusu fo otala miso kofunda kaka oyo yango te. Soki aveugle amona te, mamonaka danger. Bongo yo moto ozotala. C'est ça. Nayoka kuro yo. Vraiment. Naloba nini mama, nalobaka na ngai. Nga na préféraka. Tikala na raison ya bien ke owelisa na esengo moko ya mabe. C'est ça. Eh ngai. Raison ya bien. Mama. Olewisa na esengo mabe. Osololi mitema ozomona na kati ebomba makambo ebele. Tozotambola bato misusu oyo akolaka na yango na motu ebeba lokola basinga bakata. Osololi ko papa. Nazobetela yo ndenge akolaka bokomonoka moto ebouge eh, makambo amoni na minute moke ebosanisi ya kala akomi na desordre na desordre papa ezali ko na maîtrise na ye moko ayebi te eh, elamba abungi ya na biso babebisi ye babebisi ye te makambo amoni etrouble ye charge eleki makambo azomona na mbongo na ki na kilo entre sikoyo eza te sikoyo mama nazo biso epuis kondimaka baengagement bato mosusu toyambaka so oza mbongo malonga te boya ya solo ko nazo biso verité hmm. so okabeli bango mbala moko deux fois bamoni moto abeni ya, ya, ya bilanga eh. mokolo baka eza te nde komoni kosambwa mabe ndeko apiaka te jamais batonga ye partout mm. me bamonaka ye kuta apiaka na ye te esili yo soki opesa kopesa kobia eza te so bamoni akabaka susu te akoma motema ma mabe bawangani yo soki obandi kopesa kobima bilanga ya libela zalaka na ligere napesi moke boluka mpe bobakisa akoka kuro oyo yeba mpasi ya mbongo ndenge otambolaka mama na bete masolo ti otambolaka oyo omona koyebi te bamonaka nzoto ezongi bisika ekatisi bazalaki te so ntango baosenga koza mpe donateur ya nini te osola ko pasta so oyoki nga longola chantier sama seki hmm, kotya rigueur mokili etambolaka na fimbu bongo kobangia makasi sans fimbu busotokoya mama nazo te polele ya koma boye epai na yo moko na famille na bandeko oumela mpe ozala na ekenge sino te mama okofiotuka okotetama butu okokoka te olali nzala molamisa otiaki nzungu na moto me na ba 19 heures otene na nzala okende fama mpe ekauka oh, nzungu na bandaki na moto ava baninga na lopango epesi mpe sola mikila mm. oyebi kobatela te esili koya kokaba oro bosanike nzala mpo kelekaka etonga na makasi otelengani yoko makambo naloba ngai te ngai te oleli mokuwa na ngai na fufu eza na se eza te se bitumba bitumba kende osololi ko na sede ngai mona telaka motema nazo biso makambo ya mike koma motema boye nzambe afa pambola taka mpe motema ye moko alingaki boboto eya soki oleki bobota buzoba ye moko amoni osu mabe kolo mokili azalaka boboto makotisa bato nyonso lola te oyo ekoki eko ekoki aboyaka kowumela mpo soki anunaki angasa boboto ebe ebele mama yoka aboyaka na ye aboyaka oyo ekoki ekoki 33 ans nazo nazonga manda ekoka ye kuta zonga yoka makambo ye moko kolo likambo akenda moyen kolo likambo aboya konuna mama ekoki ekoki nakoyoka likambo oyo kolo likambo aboya konuna simba nzela azonga tosala bango me baya mindo mindondo bongo yo partenaire eh. oza na bobota cantine okotelenga okobeta ebako ekosopa okowangana na litanga okoyeba mama oyoki ayo nabeta mpenza libaku mama koyoka okosopa bakowangana na litanga bawangana na litanga komanda yango nazobetela yo eh. o mokili te somo mama nabeta mpenza libaku eh. nazobeta masolo serie eh! sakana mokili oyo mokili mabe bawanganaka na minute basepaka na likambo bamoni ya malamu te balingaka komonela yango bongo ebeba bongo basikinga osololi ko naza biso polele ya malamu bakoloba te nazobeta masala naza mm. clair awa omoni na vie mm. tambola na ekenge nanu un ya yo moko amen deux fois bakenga nde kolonga nabotami na famille oyo me moto akozwa charge na nga nga wana tika nango libela ti liwa eh. soki oza na bandeko baza mabi mitema tata baza na mbongo eh. bakolaka yo me bakopiaka yo te solo volonté na bango oyo ya yo okosimba yango lere nyonso mpo eza ya yo eh. mbongo kutu ya yo otie na banke okesenga baelektio na mikolo me likambo ebebi bongo ozokonte bandeko bakopesa ya yo moko kutu balekisi nazoyebela makambo ya serie ya soki otianga makambo naloba tambolaka ke nga nde na nga to na bagarre mhm. bandeko baza kwa compliment mm. et puis basungaka moto bamoni na likambo soki ozalaka nango bakosala appui soki ozalaka nango te bakopiaka yo te okoma kutu sija litio okozala ndeko na bango na elongi me na boye bakokartaka yo bakosepela na moto ya libanda soki aza na mbongo bakomisa famille ke yo ndeko propre soki oza piaka moyen te bando yambo ya kobatama bato bazala te mpo na soni eh. nazoyi biso polele siko soki oza bololo omona yango lokumu nzoka bazotyolaka yo moyen yo omoni ngai nalingaka eloko wana ekomela ngai te omoni ngai nabomaka nzoto natambola kote sans frais ah, likama mbongo nakendaka baseka me nazongi na 1000 francs eh, mpo nakobeta moto ere na bino yango dignité na ngai ebatami wana azalaka wana nde base okozelaka ya bato komeka te. Otunaka bafete ya famille lokola likambo mpo kende ozwa de bouteille ya masanga. Moyen kocolama. Kiyaya nyonso elongwe na kinoko. Kefanda na place oyo masanga eleki leki nanu eh, ape baeloko oyo osengaki te. Oyo etikali kaka yango oyo. Oyo moto aza na valeur na fete yango yo. Mais bato ya ntina te bazwi masanga kitoko oyo etuli nde bamemeli yo. Oyo noko toyebaki te ntango sobi yango toakeyela miziki. Nde noyebi ke nafandi awa. Nde okoyeba. Okobima neutre. Nazoyebisa yo. Oyebi mpenza. Eh. Ezalaka ebele. Mama nazoyebisa yo. Oyebi mpenza. Baninga bakoyela bakende kotoka biloko na basani ya mbele yo bakoya kotika yo lokola bokila. Ya kokinela. Eh, fufu mpenza boye seti bula piyo nayo etikaki na nzungu mosusu. Batie na pondo ya pamba baye nango. Omonake mbolongo oyo ezalaki na sani mosusu bachange oyo sani. Ondire batransfere na mbolongo moko bazoya nango batie na pondu bazobimisa mafuta Thomson. Comme si balongolaki ya moto elekaki ebende babambelo na mawa. Epuis azokumisa. Fete ya nièce na nga. Masanga na ye mpe ezalaka malili makasi te mpo baponaka ezalaki na kasi batieka na mai. E tobosanaki oncle. Ma. Bolole. Naluka. Epuis azalaka soki ameli boye nde koloba ebele koleka radio. Oyebi mpenza. Bakipaki ngai bolole. Amitombolaka sa batombola ye na famille. Somo. Yango ezalaka soki moto akufi batalaka mingi ye. Eh, batalaka ye. Ye te. Ba aventure oyo ye te. Mama. Nayebisa polele. Osololi. Epuis bayaka bayebaka likambo te balelaka avant. Ah. Bato ya lokoso balelaka likambo ata ayebi bien te. Tika boye. Eh. Po ayebi ke akotizaka na kolela. Akopesa suni apa kolela. Mama. Osololi baboso balelaka te na matanga. Oh. Mopesi mbongo alelaka te, kolela na ye kaka budget. Soki ayoki kaka kiti mutu. Wa boye obetela ye. Pourquoi asali boye ko? Eh mama toyebaki te ezali kaka problème ya ya. Ah, na kamwe fungoli god. Kaka bozwa kolela nyonso yango. Mais ye ata ayoki te soki akufi to mwasi toki mobali. So amoni kaka kuna bato batelemi nakokaa boye te eza famille na ngai balingaka yo te omikotisi nini kolela na kolela eh. Nsima atunaka nani yango akufi oh, bongo soki olela sa oyeba nani akufi ebongo soki eza mbwa mama okay. Uwa, uwa, bolole contribution na yango wana balelaka ebele me badamaka trop ole biloko matango nde mobomi mpena nde ye soki oteka nde azodame fo ezala participe na liwa mowe bato balie moto akufi ye aza na kati mpo azodame boye oyo akoyoka bapambola bino.